Mbote ya balandi nyoso ya Oseya du Congo na pesi bino mbote sika nyoso bozali na ye mingi mpona koloba na sije oyo ya mama oyo nakotanga nkombo na ye te mpona na beza kofunda ye te mama oyo azofinga bandeko na biso ya este mama oyo azosabote bamama oyo baza viole na kati ya este na ye mingi kopesa omesage oyo yo nayebi te soki oza mama ou bien oza mama te nayebi te nalingi mpe nayeba te nalingi nayebisa yo kaka juste ke bato oyo ya este este eza na kati ya congo donc yo ko jamais kodeplace este elongo ayekee na mboka mosusu te mpo eza na kati ya congo soki okanisi ke este ekolongo ekee na rwanda mpo ya kofinga bandeko na biso ya este oloba na bango ke baviola bango babota bango na viol mais oza na soni te oza na soni ata moko te yo ese bandeko na biso ya este lelo bakolongwa bachange mokili mpo yo olingi ochangise bango mpo olobi na bango bato ya este bato ya este este wana eza te eza na kati ya congo te yofanaa na belgique mboka oyo yofanaka basi badeplacenga balongola ango na belgique batieni ango na mboka mosusu mpo ya kolongola este na kati ya congo otita ango na mboka mosusu mpo yo traite bato ya congo na viol seke yo mama na yo lokwa baviole ete eza mokoba koviole mama na yo komso otutelango mpe tolo seke yo mpe babota na viol so natali bie yo oza rwandaise yo mpe baviola mama na yo yango babota na viol yo kofinga bandeko ya este te bandeko ya este oyo bapara na bango bazokufa bana bazotika baorfelin baorfeline na kati ya este yo akofinga bango ebandi ndenge nini yo oza audace na pouvoir ya kimuyibi oyo bozala ango lelo na kati ya congo bozotutelango tolo mobutu azala na raison koloba ke mundu bakozwa pouvoir te yango wana botala pouvoir tellement moto afotaki bino aza te pouvoir ya moyibi president ya moyibi atie mpe bino lisusu bamoyibi na kati ya pouvoir yango wana bozotuta tolo lelo bozokanisa ke bwa na pouvoir eloko ya moyibi esimbaka te esimbaka te yango tande ekomi kolobisa bino n'importe quoi ezobibisa bino maloba oyo kutu bozokontrole meme pa bokanisi ke bokosala 5 ans na kati ya pouvoir wana bokosi botikala jamais wana te mpo bodirige mboka wana eza ya bino te mboka wana congo ezalaki zaire omoni rwanda ndenge ayokota bino na kati ya distraction ya koloba bino république démocratique du congo mpona nini mpo ayaki nde kokolonize bino mais sans bokomprendre ke ndenge rwanda eyaki na kati ya congo wana eyokolonize surtout bino baloba tande bazwi bino bazwi pouvoir ya mokie ya 5% bazwi bapesi bino eposo bapesa bino 10% 100% tonga tosuka api na kati ya congo boniko congo wana eza ya biso ngai naza zairoise naa congolaise te mpo congo wana ndenge boyi kokomisa république démocratique du congo ya esclavagisme tokozonga na epoke oyo tozalaka ya kala motu oyo akozwa pouvoir akochange kombo wana bino bokasi congo wana eza ya bino eza ya bino te eza ya bino te soki oyebi koza congolaise te ke esala mokili esi kofanda longwa na kati ya congo ozosala nini na congo mpo bana ofinga bamama este ofinga bana este na ndenge nini yo outi wapi yo oza obotama na mboka nini makilano eza ya mboka nini so oyebi koza congolaise te ke ye na mboka oyo yo ozali fana na mboka oyo ozali change makila change couleur ya nzoto change makambo nyonso ya mokili oyo tutela biso ndoto fami présidentiele présidentiele ya moyibi oyo banda toyeba ozalaka kaka na shinioka ya moko boniko yo otanga biso mama oyo munoko efungwama oyo monene lokwa soki eloko nini palolana ololemono wana na mbeli ata 1000 fois avo loba lolembo kushi lokwa soki eloko nini fami fete da fiondi o famille ya présidence ya kimuyibi yo kasi présidence wana bo wana ngo wana ya bino si badefisi bino yo kasi ndeko soki makango na omuntu azodirige makango na azodirige te makango na yo aza présidant banyamakinga kati akotikala toujours présidant banyamakinga kati mpo omuntu azodirige kati ya mboka wana eza epolitika na mbe eza jamais makango na yo te bokasi congo wana ekomi ya bino bosombi yango boniko bokasi peuple congolais bakomi nani baboyi na bino peuple congolais bata este bakomi banani besclave na bino bokataa bango mitu boni boye yango mpe bokomisa barwandais na makasi bacongolais na nde nini ese wana ekende pai te kotikala na kati ya congo ndenge toza na kati ya bamikili ya poto oyo nayebi ke mons eza na kati ya belgique liege eza na kati ya belgique ninof eza na kati ya belgique coutre eza na kati ya belgique mboka moko te namoni na kati ya belgique edeplace batiango na mboka mosusu jamais
Allez, bino bo akolobake, bata este, bata este, donc tangi bata este, pour vous au kabi bon na rwan. Ba optika jamais okoma ba kwandete. Ba optika toujours ba congolais. Ce qui bino de bo monique moi ezat bo changer mboka. Bo lukim mboka no bo kei, bo tiki bata este, to préférer de ba ofere ben de ça este. To ana passe pour na bango, to zo compatible pour na bango, to zo na bango ensemble, pour ba ba ndeko na biso to ana bango bana tata mama moko na kati ya Congo wana. Ce qui yo monique oza congolais te. Bo bi malakati ya Congo, tiki so Congo na biso. Biso moko to ebinde to zana bandeko na biso biso to ebi passe to zana moko na bandeko na biso so bo monike mokili oyo.